Merci mingi papa Roger mpo na kozongisela ngai maloba. Bandeko ba bolingo, kaka ndenge bowuti koyoka papa Roger awuti koloba, ba peuple congolais oyo bozali kuna na Congo Kinshasa, bofungola miso, bozala eveille mpo ete bato oyo lelo bakomi kokosa ete ah, babotoli biso mboka, tobunda mpo na mboka na biso, ezali kaka Ngbanda na bato oyo bazali awa na libanda nde lelo bakomi kobunda mpo baloba nini, bakende kozwa mboka Congo. Nani yango abotoli mboka Congo? Parce que lelo bakomi koloba nde bango, oh, biso bana mboka, biso bana mboka. Mais botunaka, 32 ans oyo basali, eloko nini ya malonga oyo basali mpo na mboka wana? Babomi mboka na ndenge ya kosakana te. Bandeko, tozali koyebisa bino verite, boyebaka yango. Makambo oyo bato oyo basali biso pendant 32 ans, soki ezalaki epai ya bandibu baarabe, Ngbanda azali moto moko awa na poto, basi baleka ye kala, basi baleka ye kala. Bandeko, tozali koloba yango na verite. Soki ezalaki oke bandibu na makambo nyonso bangbanda basala na Congo, soki ezalaki bandibu ko baarabe, kaka ndenge Ngbanda balukaka na Paris wana, mutu mosusu alingaki kakola ye nguba na mutu paya, akenda mpe aleka nzela, boyoki kaka Ngbanda akufa. Mpo babiloko moto oyo asali na Congo, olie avanda kimia, aye lisusu akomi kofungola mbanga lokola ngubu, mpe akomi koloba na peuple ete eh, botelema mpo ete mboka na bino ezali kokende, mboka ezali kokende. Lelo nde olingi otalisa bato ke mboka ezali kokende? Ntango bino bozalaki na Mobutu kuna na mboka, na ntango ya ex Zaire, na kati ya gouvernement na bino barwandais bazalaki te? Ye moko kuta olobi conseiller spécial ya Mobutu, Bisengimana. Bisengimana azalaki na Mobutu pembeni, un conseiller. Comment un conseiller akomi kosala ba décret loi mpo nini bapesa banani babanyamulenge bamikanda? Bomoni bamakambo yango ndenge bandaki kotambola na ntango wana? Nani azalaki, banani babandaki kokamba mboka? Mobutu ye na yo Ngbanda te? Un Rwandais asali décret loi na kati ya gouvernement na ntango ya ex Zaire. Boyebi te ke wana nyonso tu bambeba wana bino nde moto bobandaka yango? Lelo Ngbanda azali kofungola monoko mpe koloba. Ntango Habyarimana akufi, banani baaseptaki bahutu oyo bakotaki na kati ya Congo? Armée mobimba ekoti na bambongo ya banke, ezalaki ye na Mobutu te. Ntango bakoti na bambongo wana ya banke, Ngbanda amoni yango lokola chance. Mbala moko bapesi ordre, bazwi mbongo wana, ekei mbala moko na Banque du Zaire, bango baprofite na yango. Bokanisi toyebi yango te? Yango na moto lokola Ngbanda, soki ozali mpenza kofungola monoko na poto, ezali mawa mpe soni, ezali mawa mpe soni. Et puis ozali koloba bamakambo oyo na poto mpo ezali na poto. Zonga na Congo, kende na Congo kuna. Soki yo kosala 2 jours na ndenge ete bato bakanaka yo kuna na Congo, yo okanisi moto lokola yo Ngbanda mpenza okita na Congo mpenza boye, bato mpenza batali yo mpe kaka ke ozali kobaluka-baluka na ndenge obomaka bachrétien? Yo Ngbanda mpenza, yo ozali moto oloba, mais yo ozali moto moko, ozali certain crime, ozali criminel, ozali diable. Yo ozali moto oyo mpenza il faut mpenza kokanga yo mpenza mpe kotia yo esika ya pasi. Azali koloba mpe kofungola mbanga, okotala elongi ya moto mwindu na barebellion ya buzoba ezanga ntina ya salite ozali kosalelaka biso na bapoto. Bamobutiste nyonso tu bango wana bazali na Congo, bazali kosala pembeni na Kabila. Mais pourquoi yo olingi te? Ozali kokima mpo na nini? Mpo oyebi ete bamakambo oyo osala yo, soki otie makolo na Congo, ntango mosusu bato oyo bakosilisa yo to bakotumba yo ekozala kaka bana ya Tshangu. Mpo un jour yo il faut telema devant la barre, oyebisa, osamba, oloba ndenge nini opesaka ordre mpo baboma bachrétien oyo balingaki bamarche le 16 février. Mais Kokanisa te ke makambo wana nyonso tobosani yango. Un jour Ngwanda biso tokoluka yo, okosamba kuna na Congo. Okosamba, kokanisa te ke ozali libre. Ntango mosusu ozali na strategie ke eh, naluka eh, kozwa bokonzi na ndenge ya minduki nde mpo nakende na Congo mpo basoldat babatela nga. Komikosa te, yo il faut tolukisa yo. Yo il faut bakanga yo Ngbanda. Salaka kaka makelele wana me mokolo ezali. Mokolo bakoyoka ke bafieti yo nde okokamwa. Salaka kaka makelele. Oza kodistraire bato, okomisi bana ya bato awa na poto bakuluna. Bana ya bato bautaki ko bayaki koluka vie na bango na bapoto. Yo okomi kolakisa bango ete yo nde politicien, koloba makambo ezanga ntina. Yo liboso obandaki kolinga bangunda ngwanda yo. Yo olingaki bangunda. Nani abandaki ko ko-organiser ba operation ya ba commando babandaki koya neti ba ba congolais babwaki ngunda mpo na koyoka makambo oyo bato bazali koloba mpo na Mobutu? Yo te. Lelo Ngbanda yo olingi olakisa te yo nde okomi camarade ya bangunda. Omoni Nzambe akitisi yo na niveau moko ti aye kozongisa yo kaka epai ya bato oyo obandaki koyina, bato oyo obandaki kosala likopa mpo ete babomaka bango, kozongisa bango na Congo mpo yo oza kolekisa bango, baza koboma bango. Omoni, omoni ndenge esukeli yo. Ngbanda akomi ngunda. Yoko okobota suki ya pembe bopaka ti bakokende kotika yo na homme de vieillard. Yo nanu omoni te? Tala soki nazali koloba yango ngai mama Rosalie eh, soki bozali komona Ngbanda ko azali nanu kotikala na mokili oyo, ezali te ke mpo Nzambe alingi komonisa ye mpenza ba makambo. Nzambe alingi atalisa ye ke mabe oyo asalaki na ba peuple, basakanaka na peuple te. Mpe Nzambe asali nini? Kaka bato oyo ye abandaki koyina, bangunda, Nzambe aye ko placer ye parmi bangunda wana. Lelo Ngbanda akomi ami ya bangunda. En tout cas, yo mpenza ko Nzambe akitisi yo na ndenge moko. Non. Ba papa Kengo wa Ndondo, omoni ndenge Nzambe atomboli bango? Ba papa Mokolo ya Pombo, omoni ndenge Nzambe atomboli bango? Ba papa Likulia, omoni ndenge Nzambe atomboli bango? Kaka yo nde moto otiki, otikali na position ya bangunda. Yo nde moto ozali koyokisa ba mobutiste nyonso na poto awa soni. Lokuta olingi kotika te papa mobimba lokuta na lokuta. Kaka kokosa, otali kaka mbuma na miso ya moto omoni kaka oh moyibi ya kala. Bandeko ba bolingo oyo tozalaki na yango yango wana pe tosengi na ba peuple congolais oyo bozali kuna na Congo Kinshasa merci mingi ndenge bozali kokomela biso pe bozali kosenga ete topesaka bino ntango nyonso ba information. Bozala kaka kimia, tokobanda kopesa bino basango ya bana ya poto ndenge nini makambo ezali koleka awa. Moto akosa bino te, moto abangisa moninga te, mpo ete awa na poto bandeko bakuluna ya poto pe bazali, pe bakuluna ya cravate pe bazali. Donc bobandinga eloko te, tokobanda kopesa bino basango mokolo na mokolo. Merci pe tosengi na bino ete bozala kaka bisika bozali, pe na sima ya bangonga tokotalisa bino eloko nini oyo tobombeli bino. Merci. Bandeko ba bolingo, na banzi bouti kolanda emission na biso oyo tosilaki kolekisa yango mpo ete boyeba basango nini oyo bino bobandaki kozela. Na banzi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na banzi ete mbala ya nsima biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpo na kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zoomelmil.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobombeli bino. Merci.